Ma Mission TV, le miroir du monde. Mais la vérité est que je suis kassaïen de père et de mère. Nakoki jamais kowanga na ngata so mokili ekobandelaka ya sika. Je suis kassaïen de père et de mère. Par coïncidence, président de la République est kassaïen. Nazomona te mabe nini ekozalaka nalobaka c'est mon frère. C'est naturel. État de droit eza état oyo keno biso to toza bato pamba. Moto aza likolo ya mibeko na biso, moto aza likolo ya constitution, moto aza likolo ya mibeko, Nzambe kaka. Nzambe likolo, mibeko, biso bato na se. FCC bamarché eza na sens moko te. Lamuka akoki nde komarché logique parce que opposition constitutionnelle, mais bango nde bamarché bon. Honorable, nakoyoka oyo, c'est comme si tu n'es pas d'accord na fonctionnement ya plateforme, ya plateforme na bino. Ozoyeba te ke badiscours ozotenir oyo na PPRD balinga yango te, ke balobi baoloba na oke la porte est grandement ouverte okende na yo. Te, mais moto ayaka na nga na PPRD, Évariste Boshab, comme le président de la République est kassaïen, yango nabetaka masolo keno esengo na ngai ezalaka e namonaka coalition oyo FCC CACH oyo nabetaka na continuaka koteya que j'ai un parti biologique et j'ai un parti politique. Te, nalobi yo moto ozopose baquestion, ngai na kopose baquestion te. Yo sepeli na démarche wana? Ngambo na otuna mituna. Ok. Pesa ngai. Te, nakosepela nango te. Mpona na déplaise na bana mai baza baparlementaire te. Oyebi ke kulutu Henri Thomas Lokondo, grand frère propre que je respecte beaucoup par rapport ya indépendance d'esprit na ye, ndenge akumbelaka makambo, mais la réforme ya CENI ekosalama ndenge na oyoka yango o dialogue bato. Non, nous sommes dans les institutions. En tout cas, elobami mingi, pourquoi Denis Kambai na marche ya FCC ozalaki te? Oyebi, na kambo makambo yango ndenge ebetami, nayebi te mpo nazalaka Denis Kambai po baabsent mpe bazalaki ebele. Totosa bakonzi ya baparti politique na biso, mais tobanga bango lokola banzambe te. C'est-à-dire que non, un bon conseiller eza oyo akondimaka akota ata prison, mais aloba kaka "Ainsi dit l'Éternel". Nga na comprenaka te yango. Nga naza na baentrée partout na opposition. Naza na bacamarade na nga na Lamuka bebo, naza na bacamarade na nga na CACH bebo, naza na bacamarade na nga ebele na kati ya FCC. Omona baémission mikolo oyo nalandi trop Soni Kafuta Rodman, mon général. Napesi moto général Soni Kafuta, napesi mpe ndoi na nga Denis Lesa oti oleka mpe na bachaîne moko, nalandi ye. Donc ozoka kaka keno bato ya Nzambe bango moko bazobetana déjà. Sikoyo tokokende wapi soki bato oyo bakose considérer ke bango nde bazokumbela FCC na CACH, soki bakontinue kaka na koswana boye? Troisième larron akobima. Natangi nanga te, nalobi kaka troisième larron akobima, de sorte ke baneutralize biso tu, tomivandeli biso tu, tokatani. Ma Mission TV, le miroir du monde. Batata, bamama, bandeko, mbote mpe boyei malamu na Sembo ya mokolo ya lelo. Ndenge bomoni générique, tokomi na ntango ya Sembo. Ndenge tolobaka yoko, Sembo émission ya lisolo, Sembo émission ya makanisi, Sembo émission tokutanaka mpona kobeta politike mpe masolo masusu matali kita ekolo. Merci na bino mpona fidélité mpe confiance. Boza éparpillé à travers le monde oyo bozolanda biso sikoyo na kati ya Sembo. Batata, bamama, bandeko, boyei malamu na Sembo ya poko ya lelo. Rodi Luwadio, Fredi Takida aza na réalisation, Gimputu le grand maestro, Samson Ilunga na Msimbi ya Mavinga, Tony Binda Diatabau. Tala équipe technique oyo ekoyede biso mpo bona na biso na bandako dans de très bonnes conditions. Lelo tokobeta politique. Bandeko batali, basango ebimaki na baréseaux sociaux ke akufi. Akufi te, aza bel et bien en vie. Bandeko batali ya émission Sembo, bozonda biso à travers le monde, lelo naza na plaisir ya koyamba mpo na bino honorable Denis Kambai. Honorable Denis Kambai aza bongo sénateur. Voilà, ye wana bozomona na baetando ike, aza bongo sénateur, asiégeaka na chambre haute ya parlement epai wapi moto akumbaka masolo Alexis Tambwe Mwamba. Toza na ye pendant 45 minutes, tokosolola politique na honorable Denis Kambai. Akufi te, ye yo azali. Baréseaux sociaux mpe, ah, bokomaka mpe biloko ya bien, hein? Boyevitaka bafake news. Yango nga na ozala na nga nango te na biloko wana, mpo lokuta eleki mpe ebele na réseaux sociaux. Alors, honorable Denis Kambai, mbote. Mbote, ndeko Zile. En forme, hein? Par la grâce de Dieu, yo moko ndenge omoni, Nzambe akosunga. Bakoselo makambo o honorable akufi, nga kuna nabengi yo. Oui, obengi nga, bavieux sititre babengi nga, bavieux Edingwe baye na palais. Basiboli place bazalaki kuna na Matete, bato tu babengi à l'intérieur, à l'étranger. Bato mosusu azobenga na hésitation, tuna soki ici c'est vrai ou pas. Te, nayebisi bango tu ke bazala calme. Nga na négocia déjà na Nzambe. Lelo na 54 ans, etikali 46 ans nde nada ye, c'est-à-dire qu'il faut nasala bloc moko ya 100. Donc nasololaka na Nzambe mpona likambo moko. Vraiment, Nzambe esunga que le Congo a besoin de nous, l'Afrique a besoin de nous, le monde a besoin de nous, quoi. Voilà. Honorable Denis Kambayi, vous en vacances parlementaires, mais vous savez que batali koza sénateur. Honorable Denis Kambayi, okoko yebisa bato bazotala biso misala nini na makasi bosali na session oyo eleki na Sénat? Oyebi, misala oyo ya makasi neti okota tosukeli nango ezalaki mingi kaka likambo etali coronavirus, oyo tozalaki kovote mwa mingi kaka baprorogation ya état d'urgence. Mais à part ça, toleki na session moko difficile, surtout mpona biso basénateur. Boyebi, avant tokota kutu na Sénat, tout ce qui a été dit na baréseaux sociaux, bamakambo boyokaki bango, bacorruption, banani, bango ebele ebetamaki autour ya basénateur. Tokotaki session na retard, mais nous avons été sur terrain na bavacances parlementaire oyo etaki koleka. Toyaki na barésolution na biso. Voilà ce que je peux dire en un mot, c'est que tosali quelques travaux, mais nzela eza nano mwa molai na période ya coronavirus oyo, ebele ya kosala eza nano. Première fois na Sénat mpona yo, honorable Denis Kambayi, une belle expérience, os'adapter facilement? Te, mais na os'adapte te ndeni? Nga na député national kinois, c'est-à-dire que non, na Sénat. Kasi yango na blobi, Sénat eza nango chambre mosusu oyo ezo accompagner parlement. Na kati ya parlement toza na Assemblée nationale. Buka mikuwa mingimingi eza na kati ya Assemblée nationale oyo tokokutana ebele, plus de 500 député, moto na moto auti kote na ye. Mais Denis Kambayi azalaki déjà président ya badéputé nationaux tout ya Kin 2006 2011. Azalaki mpe président bavieux Adam Bombole, napesi mbote na mosika, vieux place azalaki. Nazalaki président ya bafrancis Kalombo, président bavieux Ingele Ifoto, président bavieux Lisanga Bonganga, donc bavieux Cléophas Gizanga, président ba Yves Kisombe. Donc kozala président ya badéputé kinois eza ntsaka ve, c'est-à-dire que non, 2006 2011 na ba actuel vice gouverneur ya ville Nero Mbungu Fuma Banga Moyo, nga président na bango na Kisasa. Donc je fais un bon mandat comme député national na Kin, mais nakomi déjà en expérience, c'est-à-dire que ya sika eza te. Toyebi kaka ke no mosala ya parlementaire ezalaka mingimingi mibale: kovote mibeko na kocontrôle mpe exécutif. Ya misato ezali représentation, quoi. C'est-à-dire que les Congolais, nous avons plus de 90 millions d'habitants, mais baponi mo ba 600 moko e représentaka bamosusu. Donc expérience eza nango. Voilà, Denis Kambayi, sénateur Denis Kambayi, membre ya PPRD, Denis Kambayi absent na marche ya FCC. En tout cas, elobami mingi, pourquoi Denis Kambayi na marche ya FCC ozalaki te? Oyebi, na kambo makambo yango ndenge ebetami, nayebi te mpo naza kaka Denis Kambayi, mpo baabsent mpe bazalaki ebele. Je ne sais pas comment ils ont identifié kaka ke Denis Kambayi azalaki te. Ezokamwisanga, mais eza lisolo moko, ndeko Jules, ekomi appartenir na passé. Mpo na nga, c'est déjà le passé. Nasi napesaki déjà baraison. Ekobala te ke ekoma neti récitation, chaque jour nalekaka nabetaka lisolo wana. Bato, il faut pas babosanake na en dehors ya bafonction na ngai ya ki président ya Grand Kasai ou sénateur élu actuellement na province ya Kasai Central, naza kinois, donc naza leader d'opinion incontestable na kati ya Kin awa. Soki bato bamoni nga na marche te, bakosala mpe mwa bakitike moko boyebi ebeta mpe bango. Mais je crois que lisolo wana, mpo na nga, ça appartient au passé. Donc tobeta oyo ya sikoyo, todémarre. Voilà. Sinon tokomaka monoto. Oyo ya sikoyo, Denis Kambayi kasayen, Denis Kambayi ezobanda na Kinshasa, okomi trop trop faci, olandi makila esali Denis Kambayi. Eza ya solo to ya lokuta? Te, e mpo na ngai nazomona neti eza mwa ignorance mwa mingi, eza mwa ignorance nde bato babetela yango facilement. Moi, j'étais au gouvernement, j'étais au gouvernement ba 1 plus 4. Na bandi kuna, ngai na bandi politique lelo te. Depuis Conférence nationale souveraine na bandi conférence na, déjà na Kisasa awa ere tokowelaki leader na bamilie ya baétudiant. Donc tokolobaka yebi Denis Kambayi aza te. Mais la vérité est que je suis kasaïen de père et de mère. Nakoki jamais kowanga nango, ata so mokili ekobandelaka ya sika. Je suis kasaïen de père et de mère. Par coïncidence, président de la République est kasaïen. Nazomona te mabe nini ekozalaka nalobaka c'est mon frère. C'est naturel et ça va de soi. Mais politiquement, naza na kati ya PPRD oyo esali ke nabima sénateur grâce à autorité morale, le président de la République sortant, oyo asalaki ke nazala ministre na gouvernement avec les premiers ministres les plus compétents. Matata Ponyo Mapon, que je salue en passant, nga mpe ministre ya sport mpe le plus compétent na période wana. Donc ekoswa bato, mais eza vérité, eza vérité que non, devoir totikatika badevoir place toteleka, eza na sport, eza na Kasai Central, totikaka toujours devoir à domicile. Baoyo baoya na nsima na biso badébrouiller. C'est la vérité, je suis Kasaïen comme le président de la République est Kasaïen. Yango nabetaka masolo ke non, esengo na ngai ezalaka e namonaka coalition oyo FCC CACH oyo nabetaka, na continuaka koteya que j'ai un parti biologique et j'ai un parti politique. Donc eza mateya, eza bainnovation oyo tocréaka mpo bato comprendre ke moto akokonga na famille na ye aza te. C'est-à-dire que non, nga politiquement nakodeda yango na kati ya PPRD FCC, mais je viens d'une école oyo vraiment biso tu tozali formé côté wana, nakowanga nango te. Denis Kambayi, le pays va très mal, oza conscient en tant que sénateur? Le pays ne va pas mal, mais bato nde balingi bakumbela masolo mabe oyo balobaka mokili ezalaka ndenge ezalaka depuis 60 sikoyo. Mais ce sont les hommes qui ne comprennent pas des choses, comment les choses évoluent. Toza bato moko oyo ndenge Desmond Tutu alobaka que les Congolais baza bato omona ke non, lokola bavautour quoi, bavautour devant éléphant. Éléphant yango, moto na moto akodoedaka mwa dimi dimi. Ndenge nalobaka, je suis de l'école aussi ya bato bazalaki kolobaka mboka na biso ekozalaka na baopposition, majorité te, soki kozalaka constitutionnel ndenge ezalaka mpo tokopie démocratie ya mondele, tokopie démocratie ya mondele. Mais mboka na biso, tout le monde peut se retrouver soki bato batie kaka mitu na bango na se, bato bazotravailler avec sincérité, franchise na makambo. To tokoloba te que le pays va mal, parce que tolobi que le pays va mal, le pays ezalaka nango kaka ça va mal depuis 60 ti sikoyo lelo 2020. Ça fait déjà une soixantaine d'années. 60 ans. 60 ans oyo toza kaka le pays va mal. Na ndenge nini? Bato, mokili eza nango bien, mais bato nde baza mabe. Ntango ozoba mokili eza bien, bato nde baza mabe, ozosala allusion na nani? Allusion ya koloba kaka keno oyebi na vie, soki tokosololaka, soki tomitya na motu na biso keno Nzambe aleki bato ya mokili. Oyebi, nayebi te par rapport à âge, nabenga ye petit frère, nabenga ye camarade, mwana komi na Kisasa, akóma lelo na Poto, kote na bango koto yabengaka nga. Mwana Lac Moero. Ye Lac Moero, biso kota banyanza kuna na bavie ingele ifoto, parce que nga navanda mingi na cité Matete, komi na Kisasa, Ozone, donc bama campagne. Mais mwana Matete. Mwana Matete, oni Britannique nde esprit ekoleli wana. Donc Boketshu na balinga moko alobi ke non, Nzambe aleki bato ya mokili. Donc les jours oyo tokoréaliser ke Nzambe aleki biso tout, il y aura pas de problème. Bato bakumbamaka na mokili ko, c'est comme si ce sont des immortels, on dirait bakokufaka te. Mais soki obandi omitya na motu ke un jour okokende, du salaka bolamu, salaka bolamu, okomona nyonso ekoleka nango. L'amour, est ce que eza normal et logique omona motu moko azomikumisa, alobi keno aza na 80 palais? Est ce que eza na sens? Yo moko 80 ndako, ta mosusu oza na 4 bana kaka. Donc ya eloko moko toyebaka sens ya partage. Tout ça, c'est constitutionnel. Même barichesse ya mboka na biso, topartageaka yango na ndenge ya bolingo. Donc manque d'amour. Donc nde na rejoindre master nanga Félix Wazekwa, ndenge alobaka: "Que demande le peuple?" Oyebi lisolo nde nanga na banda kala. Peuple aza na compliqué te. Que demande peuple? Alinga bahôpitaux, baclasse, mwa minerval. Peuple acompliqué te lisolo. Nga na comprenaka te yango. Nga naza na baentrée partout na opposition, naza na bacamarade na nga na Lamuka bebo, naza na bacamarade na nga na CACH bebo, naza na bacamarade na nga ebele na kati ya FCC. Mais bato balingaka nga te, eza bato baa na bolingo te. Denis Kambayi, le pays va très mal, na opesi raison na yo. Nga nakokende tout droit au but. Soki pays ezotambola te, faute eza FCC na CACH. Au lieu ya kosala mosala mpona amélioration ya vécu quotidien ya population, on assiste plus na barecadrage, on assiste plus na badéchéance ya Kabund, on assiste plus na baloi ya Minaku, on assiste plus na ba marche ya UDPS mpona koboya loi ya Minaku, on assiste plus na koboya baordonnance présidentielle epai ya premier ministre. Donc FCC, CACH, vous avez bloqué le pays et voilà le résultat: peuple ezosouffrir. Omoni ke ocontredire nga te, ndeko Zuli. C'est-à-dire que no mboka ezalaka nango kaka ndenge ezalaka. Babalabala oyo ezali kaka, baplace ezalaka, bandako ezalaka, baplace, stade de Martyr ezalaka, place Palais du Peuple oyo wana banda maréchal atiki ezalaka kaka place wana. Mais bato nde baza mabe. Odistinga ndenge olobi ke non, FCC na CACH. Donc okomi na niveau ya bato, eza sous pays te, ekomi bato. Yango nalobi ke batu nde baza mabe. Est ce que ndeko Jules, ce n'est pas pona pona na chaine na bino ke nazo rejoindre mère CG mama Bazaiba. Heure mère azo beta lisolo alobi ke non azo kamwa ke batu ya cash bazo marcher na batu ya FCC bazo marcher. Oyo bango nde bana pouvoir. Est ce que eza na sens? Pourquoi ekoki koteya biso te? Donc biso toza na kati ya coalition FCC cash. Mais to kolela que non mapa ebati talo. Bozo tambola pe na mapa. Mais est ce que eza normal? Donc ah nzambe na nzambe sunga Congo. Nzambe sunga Congo bato bazonga na nzela. Donc quelque part ko to diaboliser ka mokili te to continuer koteya. Tango mosusu nzambe akosunga. Mais na siko pasi oyo ekomi ndeko Zulu eza que non Kota kokimela nde tozomona su te. Bato bakopesa solution na makambo na biso bango moko bazo marche. Yango nazo te yango nazo loba omoni kota na mobeta ko. FCC cash oyo bakozala bolingo ezala keno mapa ekita dollar ekita bango moko bazoloba keno soki dollar emati eza cash soki eza FCC vous comprenez nzambe sunga mais sikoyo nzambe yango kosunga ndeni parce que bango moko bakolo ba confession religieuse bango mpe bakoswana. Omona ba emission mikolo oyo nalandi trop Sony Kafuta Rodman mon general napesi mbote general Sony Kafuta napesi pe ndoyi na nga Denis Lessi auti oleka pe na ba chaine moko nalandi ye donc ozoka kaka que non bato ya Nzambe bango moko bazobetana dejà sikoyo tokokende wapi oyo ba mission bayebi tokende wapi Tokokende so sauvons sauvons tokokende wapi sikoyo namoni vraiment nzambe ye moko faut atinda kaka prophète moko kaka ya sika parce que baoyo baza wana bakomi mpe na ba problème personnel ki na sauvons sauvons ekowutela kote wapi donc c'est ça donc bato il faut ba comprendre yango lelo ke eza logique te FCC na kati batubanaka ba biloko nde bakotubanaka Batu bamonaki nga mabe nasalaki emission na te batu nionso te je crois que soki otali cotation mikolo na succès grave na kati ya ba reseaux sociaux sondage na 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 kinois na congolais sondage na koyoka yango cotation eza makasi mais sikoyo ba oyo balingaki minorite oyo elingaki neti diaboliser nga wana Est ce que balandaki emission ndeko Ruberwa ministre d'etat awutaki kosala na chaine partenaire na bon tatanga kaka na tele 50 natanga na tele 50 ndeko Ruberwa awuti kosala emission meme soki ye alobaka malembe differement na biso mwa sans chaud ndenge ezalaka est ce que oyo ndeko Ruberwa alobaki na oyo nga nalobi difference eza wapi? Tolobaki clairement que soki bato oyo ba ko se considerer que bango nde bazo kumbela FCC na cash, soki ba continuer kaka na koswana boye, troisième larron akobima. Natangi na nga te. Nalobi kaka troisième larron akobima de sorte que ba neutraliser biso tout, tomivandeli biso tout tokatani. O comprendre? Donc paine eza nango wana tokabola moto na moto azwa mwa morceau nde to demarrer. Non! Te oyo mabe, oyo mabe. Tozo on ne se met pas dans la logique ya bonzambe. Heure ozo lakisa mutu musapi yo nde mutu oza mabe mais les autres la misapi ezo tala yo ti donc nous nous ne pouvons pas nous taire ndeko Zulu il faut kaka to continuer ko teya po bato ba comprendre que non eza na sens te cash et marché ya na sens ata moke te eza na sens te FCC ba marché eza na sens moko te lamuka akoki nde ko marché logique parce que opposition constitutionnelle Mais bango nde ba marche bon bien que makambo mosusu maire secretaire general ya mouvement ya MLC abetaki ezo engage kaka ye mais na partie oyo alobeli wana que FCC na cash bako marche te c'est la vérité. Est-ce que lelo oko trouver que non premier ministre ako contredire président de la République? Alors, ezali na exclusivité ya premier ministre. Eh, papa oyebi biloko tokomona bandeko na biso oyo bazokanisaka bango nde banzambe na se bayebaka nzambe akotala biso. Oyo eza mokili ya fumuki mbangu, oyo eza mokili ya fumuki mbangu, eza mokili ya kima, mokili ya kimia 2 millions 345 mille kilomètres carrés. Nayebi te na monde mobimba awa s'il y a un pays oyo eza na ba 9 voisins lokola RDC. Nayebi te ntango mosusu géographie eko échappe, mais nayebi te soki ya un pays na monde awa. Congo ezali mboka ya Nzambe, mboka ya Mfumu Kimbangu, mboka ya Kimpanvita. Trop de mystères. Un pays qui a tout, mais bato bakolela kaka pauvreté. Mpo na nini? Motema mabe. Donc Felix Wazekwa alobaki déjà, natangi déjà deuxième fois ya koloba que non na produit album moko asalaki, alobi ke nzembo moko que le Congo aza na ba richesse ebele, mais Congo eza na richesse mosusu kombo nango motema mabe. Donc tobakisa yango parmi barichesse, neti ba or, diamant, zinc, tout ça. Tobakisi so motema mabe, eti moto andimaka moto aza te, moto andimaka moto aza te. Il faut tolobaka mabe ya motu mpo bato bayina ye. Mais nous, on ne peut pas se taire en tant que chrétien. Il faut tolobaka kaka bolamu, ndeko Zulu, mosali na Nzambe, mpo bato bacomprendre mpe bachanger. 2 ans de perdu. So totali yango bien, bon, Covid mpe soki ekobakisama, 2 ans de chamaillement, 2 ans de querelle. Il reste à Félix Tshisekedi, je crois, 3 ans, hein, pour tokoma 2023. Quelle solution, honorable Denis Kambayi? Parce que le peuple aza kosouffrir, honorable Denis Kambayi. Solution napesaki yango déjà. Solution napesaki yango, soki bakoyoka solution napesaki yango déjà. Nasalaki quand même effort ya kokutana na badécideur oyo bazali ke bayeba makambo yango ndenge ezali, ke non, ce que nous pouvons faire maintenant. Natindaki même de messages par des personnes interposées mpo ekomela mokonzi ya mboka, de sorte akutana na président de la République sortant, mpo basala de sorte que non, batia en place des cadres de concertation, cadre de concertation moko politique oyo baprésident baparti politique, hein. Président ba président, actuellement ce sont des présidents ya baparti politique oyo nde bakutanaka na CACH na FCC, bakutanaka na cadre politique wana. Cadre de concertation mosusu ezala parlementaire, de sorte qu'avant loi eloko moko ebima, badéputé na basénateur ya FCC na CACH bazokutana, bakoyokanaka. Exemple, opesi lisolo ya loi Minaku na Sakata. Na Sakata. Vous, est ce que, ndeko Jules, toi bacongolais, soki loi wana ezalaka ke mwa concertation préalable moko ezalaki, mwana ma ezolo, parce que loi ezali eloko privé te, eza mpona application mpona plus de 70 ba 90 millions ya bapopulation. Soki ya une concertation préalable entre groupe ya CACH, groupe ya baparlementaire ya CACH, baparlementaire ya FCC na kati ya parlement, bana mai naza na initiative telle, voilà un peu te, ce n'est pas le moment, tout ça. Est-ce que ngai miso banungu nungu boye? Non, le problème, c'est que nous sommes dans une société où il y a des gens qui continuent à se considérer comme des immortels, c'est-à-dire que non, nasalaka boye, ngai kozala. Ah, mais biso bato toyebi Nzambe, toyebi komikitisa, tolobaka makambo tu basololaka nango. Mais makambo oyo oyokaki, masolo ya Ronsard Malonda, s'il y a ba concertation préalable, suspicion kozala te. Est ce que lelo bato ya CACH bakosilika te? Pourquoi ndeko Ronsard Malonda bapropose boye? Il n'est pas proposé par le PPRD na FCC. Po soki lisolo yango ndenge ebandaki kobetama, ce sont des confessions religieuses, biso kutu tosutuka, parce que biso bamosusu oyo tona logique ya kolanda vie Lutundula ndenge abandaki na loi na ye oyo aproposaki na niveau Assemblée nationale, kulutu Lutundula apala loi oyo aproposaki na Assemblée nationale ya réforme ya CENI. Tokanisaki tokosolola masolo na baréforme ya CENI, kotya banini en place ti tokocontinue mpo tosala baélection ya bien, parce que babiloko ebele, ça n'engage que moi. Nayawa te comme porte parole ya FCC, même soki naza sénateur ya PPRD mpe membre ya signateur ya charte ya FCC. Mpo bato mosusu il faut bayebaka yango, il n'y a pas que des partis politiques qui sont des signateurs ya charte ya FCC, mais biso bamosusu tozalaki bagouverneur de province, tosigna yango en tant que bagouverneur de province. Normalement baréunion oyo basalaka na babureau politique ya FCC wana, bakosala yango baprésident baparti politique te, il faut baasociaka biso mpe bagouverneur baprovince. Biso bato signaki na charte, mais eza bongo te. Soki olobi bongo te, olobi mabe. Et pourtant c'est une vérité que associer tout le monde pour réflexion, du choc des idées jaillit la lumière. Mais soki eza bongo te. Mais honorable, nakoyoka oyo, c'est comme si tu n'es pas d'accord na fonctionnement ya plateforme na bino. Ozoyeba te ke badiscours ozotenir oyo na PPRD balinga yango te, ke balobi, baoloba na oke, la porte est grandement ouverte po kende na yo. Te, mais moto ayaka na nga na PPRD, Évariste Boshab, vous comprenez? Nga na bandi politique na baannée babikotaka na université ba 86. Déjà na bandaki déjà bapolitique mwa makasi, mpona loba te ke baécole primaire kutu na Anunga, baannée 71, ba 72, 73, déjà na école primaire na Anunga na Matete, nazalaki déjà chef de classe. Nazalaki déjà chef de classe, en plus mpe nazalaki capitaine na bale. C'est-à-dire que omoni na Matete nde tobetaka babale, mwa ballon na biso ya rouge, toke kobeta yango, entraîneur oyo nga moko capitaine na tie, mpo abimisa ngai, fo atunanga. Donc naza leader banda école primaire, mpo soki atuni nga te, nakofâcher. Nazwi ballon na nga, nake nango palais, match mpe esili. Déjà leader na école primaire, humanité leader, Unikin leader incontestable, moto akoconteste nga aza te na campus. Po ere maréchal alobi que je prends congé du MPR, vide ekotaka. Ere vide ekoti, biso nde bato telema. Je prends à témoin vieux Ingele Ifoto, vieux Fabien Gombo. Oyo bazalaki kotravaille na conseil spécial de maréchal à l'époque, Ngwanda Zamboko Atumba, que je salue en passant. Donc biso tobandi politique déjà bapériode wana, baétudiant. Vieux Pindi oyo auti okufa anomi nga conseiller juridique na rectorat, assistant na faculté ya droit. C'est-à-dire nabandi politique lelo te. Conférence nationale politique, entrée ya AFDL, tokoti na kati ya masolo. Mais moto aya na nga, akopera nga na Palais du Peuple, parce que j'étais député national ya Camp de la Patrie. En 2006. 2006, nga na Moamba imbattable, vieux Ingele Ifoto. Na Funa. Na Funa imbattable, Pacho Panda Kolo Libandi. Na Tshangu. Na Tshangu. Tshangu, azalaka na suki suki esila na Tshangu, Serge Kayembe na Lukunga. Donc un jour, vieux Bush, président Assemblée nationale, il nous a invité na bureau, biso tout na bavieux Luma, Lumeya. Alobi: bino bozali boza na Zaidi, tout ça, mais Zaidi omoni tendance masolo soki Nous avons écouté le discours de vieux, a présenté masolo politiquement, tandis que nous, on pouvait évoluer. Bon, ça ne nous a pas gêné et que lelo, à partir ya lisolo na vieux Boshab, ye moto akumbanga na PPRD, vous comprenez? Donc toyei, bien que nazalaka na AFDL déjà na Paul Kapita, ere tokoti masolo. Donc nga politique, naza observateur ya masolo. Mais lelo moto ayebisanga ke non, la porte est grandement ouverte, na ndenge nini? Non, parce qu'on vous accuse de telle prise de position, ozomona. De telle prise de position na PPRD, na FCC ezalaka te. Yango balobi ke okomi Mais trop fati. Omoni vieux na biso oyo, oyo ya mongala, vieux Henri Thomas Lokondo, aza na FCC to na FCC te? Vieux na FCC te. C'est-à-dire que non, on a besoin de beaucoup d'Henri Thomas Lokondo, beaucoup de Denis Kambayi na kati ya baparti politique na biso. Totosa bakonzi ya baparti politique na biso, mais tobanga bango lokola banzambe te. C'est-à-dire que non, un bon conseiller eza oyo akondimaka ya kota ata prison, mais aloba kaka: "Ainsi dit l'Éternel." Omoni bahistoire ya baEgypte, omonaki Joseph, malgré alobi bavérité, mais sukasuka bapesaki kaka vérité, bapesaki kaka raison. Nayebi so lisolo yake no makambo tu nautaki kosolola na ndeko no Peter Chani, bauti kosolola yango na Télé 50 na maître Azarias Ruberwa. Alobi mabe ou bien parce que ye aza ministre d'État, ou bien mpe po ye aza Azarias Ruberwa, ozo comprendre? Donc c'est ça la vérité, ndeko Zulu. C'est-à-dire, si c'est quelque chose est bon, c'est bon, si c'est mauvais, c'est mauvais. Donc nga lelo vraiment nazomona te na age nango na kochange ndenge nini mpo na kola bongo. Je suis chrétien, nalingi bato tu, na respecte bavieux tu oyo tosala na bango politique, eza na Assemblée nationale, eza na Sénat, nabengaka bango bavieux kulutu. Oyo mpe leki na nga, na otya mpe na molongo ya leki na nga, bien que collègue. Donc disons la vérité à ceux qui nous dirigent, mpo toloba lelo keno soki tolingi tokende liboso wana, tozala na sincérité moko permanente entre FCC na CACH, tozala mpe na deux cadres de concertation, moko parlementaire, moko politique, de sorte que bakonzi na biso bazalaka à l'aise. Mais soki tokozala kaka te, toloba te, ekozala mwa difficile na motu lokola nga vraiment na CTR. Denis Donc, je Kamba, ne peux que dire la vérité pour nazala à l'aise. Denis Kamba est licencié en droit na université à Kinshasa, un juriste. Conception na yo eza nini mpona likambo etali état de droit? Tu sais, mais état de droit, c'est-à-dire tout simplement le respect de la Constitution. État de droit, c'est-à-dire que non, biso tozonga nsima, tovivaka kaka ndenge mibeko ya mboka euti koyebisa biso. C'est-à-dire que non, tocréaka mibeko mosusu te en dehors ya oyo ezoexiste. Soki Bible na biso oyo ezali constitution na biso, na baloi nyonso oyo ezali wana, nous avons une des meilleures constitutions oyo eza na lelo na plus ou moins 229 articles. Ndeko Zulu, na kati ya constitution na biso, nous avons une cinquantaine d'articles oyo ezolobaka makambo ya droit de l'homme, liberté publique. Oyebi nga na mpe chef de travaux na faculté ya droit de l'université de Kinshasa. Nazalaki formé na vieux moko vraiment makasi, vieux Bibombe Mwamba, atika biso na niveau ya CRIDAC. Nayebi makasi ya liberté, liberté d'expression, ndenge master nanga otobisa so album mosusu, kombo nango article 23. Omoni article 23 eza nango constitution, liberté d'expression. Nakofinga te, nakoloba mabe ya motu te, mais naloba eloko oyo ezali keno droit elobi nini. Nayebi ke liberté na ngai ekosukela awa, oyo moningi ekobandela wapi. Bref, mpo nazonga na motuna na yo, état de droit eza état oyo keno biso to toza bato pamba. Moto aza likolo ya mibeko na biso, moto aza likolo ya constitution, moto aza likolo ya mibeko, Nzambe kaka. Nzambe likolo, mibeko, biso bato na se. Voilà, état de Quand une grande partie ya population balobi non na Ronsard Malonda, pourquoi biso ba Congolais to ba dirigeants congolais, bino ba dirigeants congolais bozala ba têtu? Il peut pas dire non, je rends le tablier. Te, ozomona, ndeko Zulu, likambo wana nde nazolobaka, tozala sincère. Oyo maréchal azoloba, tozala sincère, tozala franc. Hypocrisie toboyi. Hypocrisie toboyi. Ingratitude toboyi. Banzembo oyo na tosala nzembo wana, grand maître. Grand maître. Grand maître. Donc il faut banzembo wana te. Nalobi te ya biso candidat Mobutu Sese, mais nalobi kaka bien que c'est une personnalité politique oyo vraiment nazalaki na baconsidération mingi mpona ye. Mais nazongi na oyo tolobi awa, ke likambo ya Ronsard Malonda, baparti politique bakoteli yango kaka bikotakota. Ozo comprendre? Baparti politique ekoteli yango bikotakota. Ça ne pouvait pas prendre cette ampleur là parce que ezalaki eloko moko etali baconfession religieuse. Ozo comprendre place ozotinda nga mpe nasala église oyo ya ngai? Parce que okoma peut-être avec soki tomoni bo, parce que place oyo biso tokendaka mpona kotubela, place oyo biso tokendaka kosenga keno basambela mpona biso, mais tokosentir bacomportement boye. Peut-être Nzambe ainspiré biso moko tobimaka baprophète bonga na mibenga déjà prophète mal compris. Denis Kambayi nde nalobaka ke la vérité lelo eza ke eza problème ya société civile ya liboso. Il fallait omona basociété civile bamarché, confession religieuse bamarché, mais ke kokuta baparti politique ekomarché eya na sens te. Politique eza dribble, politique eza systématique. Soki eza keno parti politique moko ezomona masolo na nde, mais tokoki kopesa définition ya mabe te. Yango wana na introduction nayebisaki ndeko Zur keno nga, ce qui est de mon point de vue, nasepelaka jour vieux Lutundula ake kodépose loi na ye sur la réforme ya CENI. Bavandela. Parce que il faut tosolola à partir ya réforme ya CENI wana, po je suis de l'école ya bato oyo bakotrouve lelo bapasi mosusu tokolela sur le plan de finance. Awa okoyebisanga mosala baassemblée provinciale esalaka. Donc j'étais de l'école keno totala, est ce que vraiment il faut 2023 tosala baélection ya baassemblée provinciale? Est ce que 2023 il faut tocontinue na bagouverneur originaire? Omoni, bato mosusu bazotimbela eloko wana. Maréchal ere atelemelaki likambo ya unité nationale te. Kondefilaki gouverneur na Goma. Ozwi ekole hotel ake kuna, eza eloko wana. Soki totalela yango te, soki tolandi kaka ndenge po constitution biso todefendaki yango na référendum avec l'idée que no tokochange, mais lelo cette histoire de gouverneur originaire, mpo oza Moluba, il faut bavotoka na mboka Baluba, c'est un problème. Nayebi te soki tozokende. Bato bafo bafongama kote wana. Je suis contre makambo ya baélection bagouverneur. Je suis pour que président de la République anommaka bagouverneur comme à l'époque ya maréchal, mais des gouverneurs non originaires. Moluba ake na mboka Mongala, Mongala ake na mboka Moswahili, Moswahili ake na mboka Mokongo, kaka bongo nde po togarde unité nationale. Ça fait contre l'assemblée provinciale? Je suis contre makambo ya baassemblée provinciale, naza contre makambo ya bagouverneur élu na bakwe na bango. Voilà. Assemblée provinciale mpona lipo eza budgétivore. Très budgétivore. Mosala mpe bazosala mpe tozoyeba yango te. Nazwi mpe exemple ya bagouverneur de province. Oyebi lelo bagouverneur bazosala mingi. J'étais gouverneur de province, je travaillais plus na bamembre ya cabinet na nga ke baministre provinciaux. Mosala baministre provinciaux, ozo comprendre ke bastructure moko budgétivore pour rien, baministre provinciaux, baassemblée provinciale, non. Non, normalement, gouverneur, il fallait collaborer avec le chef de division. Voilà. Mais Etienne Tshisekedi asalaka, le ministre vont collaborer avec les secrétaires généraux directement. C'est logique, c'est logique ke kozalaka trop plein. Omoni lelo bana mai mosusu wana, moto atanga na ye chiki na ye ya bien, olie alanda étoile na ye. Ntango mosusu atangaka po abima ndenge avocat, asala mosala comme avocat, comme magistrat, comme ingénieur. Non, bato tu wana lelo tokoma wela na bango na masolo ya politique. Vous comprenez? Donc moto akoma ya na politique, atokoki no nzela mokuse oyo moto akose retrouver. Et pourtant so motu to akosala makambo ne selon étoile, parce que leadership babotamaka nango. Bamakambo kala mpona kooriente mwana wana, oh, mwana oyo adesinaka trop, il faut akende Académie de beaux-arts. Mwana oyo soki bakar, faut asala mécanique. Mwana alingi tout le temps mwa babilanga, il faut akende comme agronome. Mwana donc baoriente. Mais maintenant vous trouvez na politique na baquado, na bamécanicien, na batutu, tokomi kaka biwelawela na bato bavelo. Oyo oyokaki député moko abimaki awa, moto ya velo, moto atoleka. Donc mais omoni babiloko wana, chance eloko pamba, parce que sélection eza mpe bien te. En plus mpe CENI, il faut asala effort mpona makambo etali badiplôme. Donc tokoma koyoka moto ake na Kisenso, abetisi diplôme na ye, ye mpe licencié Kingandi, mais soki oyoki moto ndenge azopesela masolo, ah, te, mystique. Voilà, alors bandeko batali, torappeler bino ke sembo ya mokolo ya lelo, toyambi bongo honorable Denis Kambai, oyo ngai nabengaka le géant du mont Amba. Donc ye wana aza na plateau na biso. Honorable Denis Kambai, outi koeffleurer likambo etali bagouverneur. Ozalaka gouverneur ya Kasai kuna na Kananga. Mais il y a un problème: pourquoi l'homme politique congolais n'a pas la culture ya démission? Ça brûle na province ya Congo Central. La Cour constitutionnelle ekomelaka Atou Matubuana, enotifiaka ye mpo adémissionner. Têtu, Atou abo démissionner. Toza samedi, lobi vendredi, marche ya monene esalemaki. D'après nos informations, la marche a été donc bapolicier bazalaki na balabala, baboyaki marche wana. Toyoki kutu député national moko abukani lokolo. Pourquoi l'homme politique congolais n'a pas la culture ya démission? Lunda Bulula démissionné. Nano obeto lisolo te. Oza politique, oza Kinois. Soki ozomona ezosimba te, balingi yo te, pourquoi bozalaka na culture ya démission te, honorable Denis Kambai? Ndeko Gilles, nakochoquer yo mwa moke ke mboka na biso efali tochange yango kombo, République démocratique du Congo. Bon, torespecte yango, eza constitutionnel, hein? Mais ata mosusu efali tolongola démocratie wa démocratique wana, mpo epesi bato liberté moko na ndenge moko okocomprendre te. Omona moto aza bikota kotala makambo ta mosusu etali ye te. Soki arrêt ya justice elobi makambo na exécutif, yo okende omarche sikoyo, ozomarche mpo na nini? Mpo babi Atou aza têtu. Te, mais yango, est ce que yo Démissionné te mpo il a été notifié. Ndeko Jules, zela na bango. Donc yo olingi olakisa ke non, ozo accompagner justice ou bien eza intérêt personnel na yo? Ozomona baplace onga bilo mosusu nabetaka sans sentiment, hein? C'est pas oh non, Atou master na nga bon, non, oh, on a été des gouverneurs avec lui, non. Nazoba likambo ndenge ezali. Arrêt ya justice ou bien une procédure judiciaire, position ya ministère public ou avocat général ou procureur général, un dossier judiciaire ndenge tozolanda, selon ce que j'apprends. Mais sikoyo bino bacivil, bino baparti politique, vous voulez faire voir que nous besoin accompagner justice. Donc na comprendre place wana te. C'est pour cela que je disais que non, justice soki abimisi décision na ye moko boye, soki décision eza exécuté te, justice ayebi comment est-ce qu'ako requérir même la force mpona koappliquer décision na ye. Mais bikota kotala makambo eza nini? C'est ça, excès de démocratie, excès de démocratie. Lelo bato bakomi, moto avandi kaka bule na bino, toke kaka marche lokola mbo. Afrique eza besoin vraiment na démocratie te. On a besoin de la dictature à développement, ndenge Muammar Kadhafi ndenge azalaki nango, voilà. Mais pourquoi aussi Atou n'a pas respecté la notification à Cour constitutionnelle? Kasi yango nalobi lelo, PG kulutu na biso Jean Paul na niveau ya Cour constitutionnelle akolanda nga. Soki peut-être que non, position na bapesaki ezalaki officiel ya Cour constitutionnelle ndenge ezali, soki moto aexécute yango te, mécanisme ezali te, procédure ezali. Cour constitutionnelle eyebi ndenge nini, mpe eyebi ndenge akoki kosaisir baservice nini mpona koyi afaire exécuter makambo wana. Ça n'a rien à voir avec bato bandosala bamarche. Est ce que ozo comprendre mate ya place ezali? Donc elingi olobake no, yo ozo accompagner, donc justice aza makasi ya kosala makambo nete oyokaka na justice okoki exécution forcée ezalaka. C'est ça, c'est à dire que lelo état de droit, état de droit tokoloba yango wana, oyo bato misusu bakosala eza baproblème personnel. Soki otali bien na makambo wana, nazokota yango te. Bandeko na nga vraiment ya mboka Fumuki Mbango, vraiment balimbisanga, nakokota makambo wana te. Mais nalobi kaka keno justice aza besoin ya bapartie complémentaire te. Voilà, honorable Denis Kambayi Kinois, il y a un problème na Kinshasa. Makasi. Marché central ya Kinshasa. Yo obetaka masolo. Ah, marché central ya Kinshasa, oza Kinois na wana, bokotika yo te. 30 000 vendeurs batekaka lisusu te suite à Covid, na ndenge baconfinaki Gombe. Gentiny Ngobila akangaki yango guerre, Gentiny Ngobila na Gilbert Kakonde. Et enfin Gilbert Kakonde prend la décision: bamama bozonga na zando. Fête ezalaki lobi na zando, akosakana te. Entre Gilbert Kakonde, ye azokota makambo oyo ya gouverneur. Pourquoi? Explique biso na mpo oyo ozalaka gouverneur. Te, yango nalobi, est ce que autrement eza normal? Eloko nga nazocontinue koteya eza boyeke no, tobima bagladiateur na makambo ya politike te. Politike toza na biso basali. Tomibimaka toza bana misala ya population. Nous sommes là mpona koservir. Toza te mpona kobima bapomba obe tobimaka no biso bachampion. Nga nalobi boye, fo ezalaka boye. Qu'est-ce qui manque aujourd'hui que vice-premier ministre et ministre de l'Intérieur abengisi gouverneur de province, basololi? Parce que ezopesa Asanti gouverneur ya Kinshasa. Ville province ya Kinshasa, oyo mboka bateke, mboka Mais otanga kombo bavie na ba Marco Bangoli nani. Gentiny Ngobila. Gentiny Ngobila oyo natanga komona ete moto na biso apepere na otanga nga problème na ye. Gilles, nga nazala na problème na motu te. Bato nde balinga kocréer baproblème na nga, vous comprenez? Gentiny Ngobila, vraiment, toza na babonne relation na ye. Tokenda mpe na ferme série moko, baferme ya vieux Laurent Batumona. Ozo comprendre, omona keno ye mpe awelelaki mpe ki gouverneur, vieux Laurent Batumona Diatabao. Donc tokenda na ferme na ye, nga na Gentiny Ngobila, basérie wana. Naza nano conseiller juridique na ministère ya fonction publique. Donc toza bien. Vice gouverneur na nga, vice gouverneur ya Gentiny, pire mutu na nga, mwana Kisenso, nga mwana komi na Matete, mwana oni na mwana Kisenso. Banga moyo. Banga moyo wana, Neron tokomisi yango. Fallait Gentiny bakutana na Julien Kankoyo. Bakutana, basolola calmement makambo affaire d'état na télévision boye bien te. Parce que ndenge ezobetama wana, neti eza lokola vieux Gilbert, vice premier ministre, azodiminuer autorité ya gouverneur ya ville ya Kinshasa. Ebimi propre te, ça n'engage que moi, ebimi propre te. Il fallait basolola babiloko ya cr te bien te. Mwana ma yaka to développer, voilà les raisons, voilà les raisons. Parce que oyebi lelo ke tokoki kosepela ke bato bakoti na marché, 30 000 personnes ou bien 40 000 personnes bakoti na marché, mais sur le plan sanitaire, comment contrôler masolo yango? Tozo contrôler yango ndenge nini? Wana likambo ya liboso. Ya mibale, je me suis toujours posé la question, mais tout le temps oyo ya ba 3 4 mois au marché ekangamaki, mpo tokutanaki na gouverneur Gentiny te mpo tosolola makambo oyo tokobeta na TV, mais pourquoi ça a pris beaucoup de temps? Attends, moi, ba brique, entretien, on attendait quoi? Parce qu'il fallait quand même, pendant ce temps, il y a blocage, moi, quelques travaux, ça va. Parce que notre marché central, il faut refaire ça. Il faut kobandela yango en tant que Kinois, il faut vraiment kobandela. Soki mutu makasi bien te. Donc, basolola. Donc, d'une part, il faut refaire le marché central. De l'autre part, il faut vraiment accélérer par rapport à temps. Il y a un moment où il y a responsable, mais ça moi quelque part, bateau moyen de survie. Il faut équilibrer les choses. Donc, je suis église au milieu du village, côté Yararabatou, surtout. Démocratie qui dit ça toujours. Allez, tozo kene malema, to na combien de minutes, Freddy Takidi? Voilà, 5 minutes. L'actualité est aussi dominée dans likambo etali réforme électorale. Il y a 13, 13 personnalités politiques et la société civile bazosala baronde epai ya baautorité mboka mpona kotala ndenge nini bakosala réforme électorale. Bazalaki pa chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, bakendaki epai ya premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba, bakendaki pa président CENI Corneille Nanga, mpo aza na président CENI, mpo président CENI mosusu na abimi te, Corneille Nanga mpe bakendaki pa Jean Pierre Bemba Gombo. Commentaire ya Denis Kambayi, réforme électorale. Na kati wana tomonaki Delly Sesanga, Claude Lubaya, Henri Thomas Lokondo. Réforme électorale, problème à seuil, ils ont posé problème ya kozonga na deux tours na élection présidentielle. Ça pose, il y avait qu'à quitter réforme électorale en marche. Te, nalobi yo moto ozopose baquestion, nga na kopose baquestion te. Yo sepeli na démarche wana? Nga mna otuna mituna. Ok. Pesa nga. Te, nakosepela nango te, na déplaise na bana mai baza baparlementaire te. Oyebi ke kulutu Henri Thomas Lokondo, grand frère propre que je respecte beaucoup par rapport ya indépendance d'esprit na ye, ndenge akumbelaka makambo, mais la réforme ya CENI ekosalama ndenge na koyoka yango au dialogue bato. Non, nous sommes dans les institutions. Je crois que c'est par courtoisie président de la République ayambi bango, c'est par courtoisie aussi chairman ayambi bango, mais eza na sens te. Ça n'engage que moi. Soki okobengelanga moko na bango to, mais pour moi, nazomona sens nango te au moment où vieux Lutundula Apala a déposé déjà loi sur réforme à CENI. Si vous avez des arguments, toi, il y en a parlement. Ils en a cadre institutionnel. Exactement. Assemblée nationale, pour la majorité va députés nationaux. Boteti baexplication, bobundi vraiment ke réforme wana, parce que loi wana ezalaki voté par le Parlement, promulgué par le président de la République. Tozongi même schéma. Mais lelo, explique nga une loi tokolinga to amender yango, tomodifier dans un cadre Dans quel cadre? Dans un cadre hors institution, tokoya nango. Non, dans un cadre informel. Dans un cadre informel, tokoya kokotisa yango lokola devoir à domicile ou bien je ne sais pas. Vraiment, je ne comprends rien. Okoyamba bana mai, bakoexpliquer yo, bajuriste bazali, bavieux Thomas Henri bazali, Henri Thomas na bandeko na biso mosusu bazali, badelis Esanga, baclaudel, bato mayele bazali, bakoexpliquer yo. Mais nga vraiment, en tant que molakisi na mwa droit moke oyo nayebi, hein? Non seulement avocat, mais chef de travaux na faculté de droit à l'université de Kinshasa, loi moko ezo fonctionner déjà. Soki tolingi to amender loi wana, tokozongaka nzela moko te. Pourquoi to créer sensationnel? En plus aussi, plaisir na nga oyo nasepelaka na bacongolais, bamipesi mpe nkombo ba 13, hein? Eza basouvenir. Personnalité politique mpe ya société civile. 13, 13, 13 nani? Personnalité politique. 13 personnalité. Ya société civile. Ya société civile ebimi lokola basolo ba 13 parlementaire ya bavieux Chichi basérie wana. Omona ndenge mwa bakombo epesamaka. Mais pour moi, il a été question peut-être que no tosolola likambo wana bo vieux Lutundula, yamba mpe vieux Lutundula, explique, tuna, tuna question na ba vieux. Nga nazo soutenir loi ya vieux Lutundula. Bana mai so baza na mayele ebele, baya, baza baparlementaire, balobaka bien, bakodévelopper makambo. Mais na kati ya bainstitution, kobima na lisolo wana na kati ya bainstitution ezobima neti mwa piège moko boye ya badialogue. Tozokende malema malema vers un dialogue. Congolais toyebani, Congolais toyebani. Oyo toya kobetuna lisolo: qui est derrière toi, hein? Qui est derrière toi? Parce que nga na député na napesa réforme lokola vieux Lutundula, opesa, odépose badocument na oti, oaccélérer, ochauffe bagroupe parlementaire, échauffe, chauffe de sorte que ezala fixé à l'ordre du jour. Mais eloko tokosolola na kati ya Parlement, nakosolola yango na société civile, ekopesa baidée par rapport à réforme ndenge ezaleli. Eza simple à comprendre, à moins peut-être que ezala baagenda caché mosusu ezala. Pour moi, place nango ezali na kati ya Parlement et non en dehors ya cadre moko. Je ne sais pas comment on va définir ça. Denis Kambayi Sibumbu, sénateur, et monsieur Sili, message. Donc masolo, baquestion tozalaki na message, 45 minutes moyen na débordé. Merci beaucoup. Message d'espoir pour le peuple congolais, pour souffrance eza makasi. Message d'espoir eza ke tolinga Congo koleka biso moko. Vraiment, bacongolais, tolinga Congo koleka biso moko. Bandeko na biso ya FCC CACH, pardon, bino bato boleki biso na bapete, boleki biso na bapouvoir, derrière leadership ya bacommandant suprême sortant na commandant suprême en fonction ya président Félix Tshilombo Tshisekedi na président Joseph Kabila Kabange, président de la République sortant, bokutana, bosolola mpo biso tozala à l'aise. Parce que ngai lelo naza très mal à l'aise ya koexpliquaka na bana mai. Biso tozala na cité ye to bato ya costume, cravate, climatisé na coin, badiscussion, basalon, barotana, banini te. Biso eza na Matonge, na mwana Kine, Na ba Bandal. Edgar. Edgar. Na Bandal, place batumbaka bathomson, bambolongo minene oyo na Matete, na oni britannique, place badendon ezalaka. Biso to bana cité, c'est-à-dire que soki okomi bo population ezingi yo, ozwa temps ya koexpliquer, population comprendre. Omoni mituna to otuni awa, eza mituna population otuna te. Bakotuna biso: mais bino bato ya FCC na CACH, qu'est-ce qui se passe? Population osouffrir, je suis conscient, population osouffrir, mais tosolola, totya na se mpo na mboka ekende liboso. Sino te, toyoka conseil oyo vieux Azarias Ruberwa apesaki, ke soki vraiment koyokana eza te, ekozala mwa pasi. Quant à loi outi oloba, conseil na biso ezaki loi etetama na kati ya Assemblée nationale na cadre ya proposition oyo vieux Lutundula apesaki. Bato ya mayele baya, baexpliquer yango. Me kosolola makambo ya loi, obimi nango na kati ya bainstitution mpo bosolola cope moko libanda, nazo comprendre procédure wana te. Vraiment, na droit mobima na comprendre. Honorable Denis Kambayi, merci. Merci, ndeko Zulu. Merci. Bandeko batali, émission esili. Touti koyamba honorable Denis Kambayi, sénateur, le géant du Mont Amba, boyebe malamu, ancien ministre ya sport, ancien gouverneur ya Kasai. Ancien député national. Ancien député national ya Kinshasa na 2007. So toyebi masolo wana. 2006 2011. Toyebi masolo wana ntango ebandaki. Toyebi yango. Merci na bino nde botali biso de partout à travers le monde. Botikala malamu nde tokutana bino mbala ya nsima. Ma Mission TV, le miroir du monde.